Yango ou toki pe kondima ke otindaka batu bafinga Sila parce que soki dejà ofingi ba, ba, ba ofutaka bango donc musani basalelako po nga nene ya nga nayebi ke opekisa nga po nga ofutaka nga te nanu ofuta nga te naoloba ngo mama na nga na sa mabele mwana na nga moko na mokili nga nafutamaka te nga nayaka ko defendre yo gratuitement na bolingo ya, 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 ya kindeko. Donc dans cette histoire, Sarah, oyebaki ke bafutaka bino, oyebaki ke nde toza boye, toyebi comportement Sarah, toyebi comportement Demer. Demer mpe akolinga komitika te, aza moto akenda deya na français, balingaka komitika te. Et puis Sarah, nani ayebi te ke Sarah basalaka na ye likopa te na réseaux sociaux? Bellevue, ntango ozwaki Demer na Sarah osangisi bango, bolanda bato nyonso bolanda biso na réseaux sociaux, nani ayebi te ke Sarah atalaka intérêt na ye, intérêt matière na ye, ke Sarah okoki kosala na ye likopa te? Sarah, ata boza bien, soki ekomi na mambo ya matière na ye, eza mambo ya intérêt na ye, arefléchisaka te. Bokobebana soki fo ya ta intérêt chaîne na ye, arefléchisaka te. Nde eza boye, toyebani na internet, nani agardaka basecret, nani nani. Sarah moto apousse Demer abimisa bacapture, qu'on se le dise. Nga naza ni mutu non, nasola na Demer te banda mokili ebanda na lelo boye. Naza en bon terme na Sarah, mais so eza mpo na oloba vérité, na oloba Sarah moto opousse Demer po bino na yo na Demer ka. Demer te moto asalir Bellevue, opousse Demer mpo bosalir Bellevue, bobimisa Bellevue na poisa, mpo oyo bosali ye, bobimisi motema mabe ya Bellevue na poisa, parce que Sarah, oyebeke ofutamaka, boyebeke bozala makambo, boyebeke bosalaka makambo, mais likolo ya matière oyo ya Mama Étoile, oyo Mama Étoile aleki pano, Demer apesi avi na ye, oye bobimisa awa. Biso toyebi ke Sara, tout moment obetelaka bafamille libota babordira nga Bellevue alesaka nga te, nga Bellevue asalelaka nga eloko te. Donc bobimisi même ke bosalaka bongo mpona kodistraire bato. Je suis très déçu de Sarah te, po comportement Sarah, réseaux sociaux mobimba eyebi yango. Donc moto akokamwa na comportement Sarah aza na ye te. Demer aza na bana balobaka bafrançais, akolinga mpe komitika te, babimisa ye mutu mabe. Po biso, ngai oyo nasalelaki Demer video, nalobaki: "Demer, oza moto ya confiance te. So moto asali yo confiance, okenda komisa bavoice te." Eza ndeke botravaillaka ensemble. Donc Demer azala kotonga Bellevue te, boza bacommunicatrice na ye, botravaillaka ensemble, bosololaka ensemble, mpo bafutaka bino ensemble. Tomoni wana Sara ozo réclamer salaire pa chef ten na bino Demer. C'est très décevant, je suis déçu. Nga nazalaka hypocrite te, en plus nga nalobaka na nsima mokongo ya bato te. Je suis très déçu de Bellevue. Donc nga nene ya na okotelaka su Bellevue te. Soki fo na défendre ye na likambo moko boye, nalingaka famille libota, nalingaka théâtre ya Bellevue, mais makambo ya Bellevue eza sous clair te, parce que nga nayaka nango mpaa na motema na nga momba, nayebi ke Bellevue akomplotaka na bato te, Bellevue afutaka bato te. Ata ntindi namona Demer o attaché de presse, namilobelaka aneka petite sœur mosu azala neka na Bellevue, nezalaka biso ye moko amibambi na ye ka po amisala world na mutu na nga. Nene ya nayeba te ke ezala ya solo. C'est décevant. Bobimisa nyonso boza nango, baaudio toyoka, tokosala balive, parce que c'est décevant. Dans la vie, il faut tozala vrai, parce que nga nene ya mpasi na ngai eza soki batielaka nga mbondo na mela ke Bellevue afutaka journaliste moko mpo so Bellevue fo afuta, fo afuta nga, mais ngai te. Sikoyo akofuta nani so azotia nga mbondo na ngai namela, alors que c'est vrai, madame Bellevue Kandi ofutaka bato mpo bafingela oyo bacollègue na yo? C'est trop décevant. Na likambo oyo, naza petite sœur na yo, mais nakoki kodéfendre yo te, mpo mabe no ebimi na poisa. Bato oyo oponaki lokola bacommuni, okaki ta kopona bango, ifa kopona Sara, travaillaka na oyo na ndenge na ye moko ya solo, ifa kotia Sara na Tadi batravaya bango mibale. Demer mpe otie epata na moto mosusu, okoki jamais kosangisa Demer na Sara esika moko. Sara basalaka na ye likopa te. Sara, Sara okoki kosala ne likopa te. Sara okoki kotonga motu mpa na ye te. Sara azalaka intérêt personnel ya chaîne na ye. Demer mpe kuna moto ya bafrançais, ye mpe ntango akomitika mpe te. Bozwi, nakoya kosalela bino live na moi, bobimisa basecret na bino, bobimisa, bobimisa. Hey, Nzambe, nafingi kamai na Amida awa. Chance na Amida tobongisaki ka après 5 minutes, hein? Mais Bellevue, tu m'as déçu, odécevoir nga, odécevoir nga totalement, je suis déçu. Bellevue oyo alingaka Sara te e Sara ayebi ke Bellevue alingaka te, mais chaque fin du mois Sara azwa salaire ya Bellevue. Mais nga na okamwa, nga nayebi ke moto wana alingaka nga te, mais chaque fin du mois atindelaka nga mbongo nazwaka, aofuta nga mpo aniso alingaka nga te, aosomba silence na nga. Est ce que apena logique? Tovandi boye, totunana nanu, est ce que eza vraiment logique? Chaque fin du mois Bellevue alingaka Sara te, ayina ye ndenge Sara okanisa. Bellevue alingaka nga te, Bellevue alingaka nga te, oui, mais chaque fin du mois Bellevue paye Sara au même titre que nous tous. So afutelaka nini? Osomba.